perfectionné plus que son nom. Makambo toboya kilobi Et comment autoriser plus que comment. L'issou me comment nango perfectionné Plus que son nom. Makambo toboya kilobi Et comment autoriser plus que comment. Masula kobangolaka motema ye bato bakomase koluka oya lipambole Yesu yakana yo vraimen bato bakomase koluka oya lipambole mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire plus que son nom. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba ongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi ekomi opesa moto bisango ifo bapesa yo ngombo tokomisi beklesi lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozongala kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo bato bakomase koluka babolie ya yesu yaka na yo bato bakomase lipambole lipambole le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie totika hipokrisie bato ya mokili balobi balingi nzambe bato ya mokili balobi balingi nzambe balingi nzambe te balingi biloko na ye nzambe alola koma kolela olola makambo mingi lolenga bandimi ya lelo
balingi lisumu koleka biloko ya kolia balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bongo ye tala biso bato tokoyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi posa meme tokolata mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi botemo mase eveke moko na lobi tozonga na liloba Verification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tozongela liloba nango perfectionné puisque son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé puisque comme lisumu ekoma nango perfectionné puisque son nom makambo toboyaki lobi ekomi autorisé kobangolaka motema ye bato bakoma sekoluka oya lipambole yesu yakana yo vrema bato bakoma sekoluka koluka lipambole mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe besanga mabota
nakotrahi sakutala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo koluka babolie ya yesu yakala yo lipambole les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso batoto boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Talabiso batoto boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimya lelo. balingi lisumu koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bongo ye Talabiso batoto boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. poso meme tokolata mpona ninyo toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons Tous à la parole. retournons tous à la parole Parole, c'est Jésus-Christ. toudi botemo maseni ebeke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tozongela liloba lisumu ekoma nango perfectionne Puisque son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé, puisque comme lisumu ekoma nango perfectionne son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé, ekomi autorise yaya masolo kobongolaka motema ye bato bakoma sekoluka, oya lipambole, Yesu yoka yaya. yesu yakanda yo vrema Bato bakoma sekoluka, koluka oya lipamboli Yesu yoka yaya. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nani apesi permission otelemelaki triba
tribalisme lobi lelo te na nsima na yo mokongo moluba moswahili. Surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire. Pisa yo ngobu tokomisi beklise lokola bandepuse privio ya biso yango nzamba lobi tozongela kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe. Oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi, une sagesse avec un ennemi frère. Koma kontrahi sankutala nsima o yeso yo yesu zonga na yo oluka baboye ya yesu yakana yo lipambole lipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que konyae alangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kalabiso bato toiko tosanzame kalabiso bato asumueleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi. Meme tokolaka mpona nino toyebi malamu biso banko ye tozongela nzakomba ye et tournons tous à la parole.